Makambo ya sokoda oyo, Blaise Bula zonga, faut Blaise Bula zonga. Lelo artiste congolais azomikitisa niveau moko impossible. Il fallait akende azwa cd ya image wana, ake na parquet, afunde. Dieu merci, mpo aconfondre Viya, babiso akufi. Nga siko Viya oyo akufi, sikoyo ngai nalobi likambo yango, nayebisi mwana wana, mwana wana jour tokokuta nga mwana, nayebisako nini? Nga mwana nga na keti, me mama na yo atiki na souffrance, komi lokoso ya mbongo, bamomona ye bamatanga na bango eza ta mosusu, bato mozi bakoma mwa pide, mwa écart mpa na bango. Just wonderful, chers internautes, je vous salue tous. Je suis très ravi de vous présenter cette très belle émission Carrefour des Étoiles, Carrefour des Étoiles diffusée sur www.congoswissetv.com. Ndeka na mesana koloba na bino na bokasité ya celui que j'appelle le full boss, maître John de Switzerland, motema ya son altesse royale mama Misha Misha, to recevoir pour vous celui que j'appelle mon vieux, mon aîné, mon père. Il s'appelle Ntsaka Congo, Ntsaka Congo, l'homme d'artiste à danger, parce que boyebi que actuellement actualité eza tellement ebele na mboka na biso, yango lokola ye azalaka toujours autour ya baartiste, baartiste musicien, baartiste comédien, basculpteur, bapeintre. Yango toye tobeta masolo. Toza na 6 points oyo tokodévelopper na Ntsaka Congo. Premier point eza à ce qui concerne barumeur nyonso oyo epanzanaki mpona liwa ya Viya. Deuxième point eza mpona maladi ya Kokodioko. Kokodioko, il paraît que abika, mais mwana na ye mpe abeli liboma. Troisième point eza affaire ya Tade na pasteur Kabundi Walesa. Quatrième point, kobengana babengani Ntsaka Congo na kati ya Sokoda. Et puis cinquième point, tokodévelopper à ce qui concerne maladi ya mama Nzita, ndenge basundoli mama Nzita. Et sixième point eza émission ya Ferre asalaki na TV5, ça fait parler les gens. Lokola Tsaka Congo aza mieux placé akotoyaka bango nyonso, nde toye tobeta baleza kote baleza kati ensemble na ye. Rester toujours branché. Mbote Ntsaka Congo. Ah, mbote ndeko na ngai. Yo vraiment tongo tongo kayenga na ndako, vraiment ke nasepelaka mingi, vraiment ke oza na souci nanga mingi, parce que moni émission noka même baimpression kondo mpasi bapekisanga ba émission d'internet, parce que mingi bazola mosusu bazola bavie na bango, bayei kodétruire yo babiloko bozoba. Mais en tout cas mpa na yo tobundema ebele na yo mpe oyebi vérité. Même soki esika bazofinga ngai, tokoki kokotela ngai, boyebi comment je me bats, comment je me sacrifie mpo na baninga. Mais yali monde moko ngai alobaka, c'est là ça te habite, monde artistique, parce que eza passe mingi ke soki eloko oyo nasala, ndeko na ngai, soki ezalaki ta cordonnier en danger, to moto afufu en danger, to bamama kwanga en danger, ah, to mama pondo en danger, nde même gars yaya tokufaka nzala te, tokufaka nzala te. Mais en tout cas SPFAC, SPFAC basifika beya makanisi kitoko, vraiment ke tokosoutenir yo ndenge Dominique mwana mosaka ta londa yako trop petit so semble vraiment kalobi ke il faut les ramener, parce que bémission même Franco dans le temps, hein, asala mingi émission wana na Lutu Mabango, na ba, oui, c'était Lutu Mabango, Lutu Mabango, ba Kayumbi Beya, bato soki oyebi nte wakokelinga te, parce que mingi surtout intérêt so de naturel information yo olobi ndenge mosusu, bango balobi ndenge mosusu. En tout cas vraiment que amoni mabasa va, merci. Motu na yo olingaka ye, yo bosutenaka ye mpe bato basutaka, bosutenaka ye, ayali parmi bato oyo babundaka cause nostra oyo. So likambo aviendaki boye, avant kutu likambo ekóma, bato fo aya kotuna nano azalaki boye te. Ah, nayebaki yaki boye te. Yango vraiment mama na biso Bondolu Zeidio, Bondolu Zeidio, mama Cotine na reine, merci. Mira Kembi na Beauvais, papa, ah, papa nanga Pierre Mputu na Hanovre azongi, bon retour na mboka na yo. Merci beaucoup. On est là avec Ntsaka Congo. Ntsaka Congo, il y aura vraiment son temps ya kodédicacer wana eza bato basoutenaka artiste à danger. Ntsaka Congo, tobetali solo. Premier point eza à ce qui concerne barumeur oyo ezalaki autour ya l'artiste comédienne Via. Via akufi misu, et après komi Via akufi. Que dis-tu par rapport ya barumeur wana? Yo oza moto ozalaka na baartiste. Est-ce que Via akufa misu? Est-ce que Via akufa ou comment? Vraiment que merci, vraiment que soki émission oyo mwa ebele. Na bandeko na yo lisusu ke oyo azokondane baartiste, moni baartiste, bagage intellectuel na biso tozala nango mpe, parce que lelo artiste congolais azomikitisa niveau moko impossible. Babengi yango na presse droit de réponse. Exemple, ntango mama Vie, ntango akoki sango etyaka Kongo, moto alobi na ye ke akufi miso na Lwanda, basanga lisungi, il fallait akende azwa cd ya image wana, ake na parquet, afunde. Mais kaka na les rumeurs, mondiki baartiste biso, malgré gande baza nango, mais na bokati na bango, vous ne sentez pas que ce sont des responsables. Via aki koluka ngai esika nazalaka na biso na force, aki koluka ngai na TVS. Ntango nakei, bakali pala, nabengi: "Ah, Via, naluka yo." Ngabisi Via, mais nga nafingaki bacomédien, bacomédien ya groupe na bazoba, bamaboma, bavaurien, babolole. Mais comment tu peux affirmer des choses oyo kaka dans les rumeurs, neti bango na mosusu eloko ya kosaka nango neti la rue? Mais non, nayambaki na émission nango, bamonaki. Dieu merci, mpo aconfondre Via, babiso akufi. Nga siko Via oyo akufi, sikoyo ngai nalobi likambo yango na Brigitte Anane. Brigitte Anane, ngai nakufi monike mingi. Ndeko na ngai mosusu bakomisa likambo asanda neti mwa objet moko ya moquerie. Mais chez les autorités, soki ofinga asa danger, yango moto ya fou to la diaspora, moto ya liboma. Tant tokóma mambo ya krokodile, koyoba nini n'était pas sans danger. Soki likambo ekwene, baganga na porte tiaka koko moyibi. Mais soki asa danger ezali te, bokende association nini? Mais artiste ya danger aka na bureau te. Bon, bureau, likambo olobi bien. Non, justement, omona grand ya mpe omona bureau ezali, mais mpo tozwa bureau wana, ndeko na ngai, tant tokóma basokoda, motu kola sokoda, babengani bango na esika kofutela, bafuta te. Où je vais trouver les moyens? Kutu olanga soki nga mokolo yango, mais bakamina kotonda. Ah, voilà, tatiako babwaki biloko libanda. Non, on doit calculer les choses un peu. Ça kondombasi, papa na ngai, mama Belik Ligue de Sar, on doit faire des choses précipitamment te, ke towela tomona lokumu moyebi te. Tolaka awa na biso information mosusu, tokokende nayo na nini, na Grand Hôtel. Jour natalaki ba mituka na Liluya, baoteka yango na bi vanité de vanité. Comprendre orgueil nango loko te. Tozala tana tana yango, Nzambe akosala. Dieu va faire beaucoup de choses. Tokoloba no te, makambo tozosalaka, tolobaka, non, non, non. Mais artiste ya danger eza déjà na baane ebele, combien de ans? Mais non, sikoyo voilà, sai sai po toli sai sai question na te. Ntango sai sai nga postule, eloko nawelaki liboso ke bureau ANPTC imiko ezalaka na bureau ya pa Verckys ya Mongana. Ozomprendre, ndeko na ngai? Oui. Yo mpo olanda bango exemple mabe. Non, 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 nakola exemple wana te. Faut tolongola eloko wana. Normalement, une association, faut bamembre baadhérer, bakodisaka. Mais nakopesa information, narepetaka yango: aucune association, à part les artisans oyo basalaka bakiti na mbinza, oyo baza organisé. Mais toutes les associations de tikaka milelo milelo, ah, mama Olive, ah, papa Kimbuta, kaka ndenge wana. Mais en tout cas, biso kosala effort. Nayebi ke diaspora, papi maibelanga yaka susi na bino partout dans le monde. Non, il faut tolongwa étape wana. Lelo, à part sans danger, aucune association oyo ekobundela yo. Nde topesi Max batu, Max itela bayo ba TV Colonne 2, bamoni image ya là où reposent nos artistes. Mosusu tokosala émission wana, je crois kozala makasi kolela. Tu vas pleurer, tu vas pleurer. Et pour conclure, à ce qui concerne Via, Via, elle est en vie, Via akufi? Je crois que nga souvent, même internet wana, eza attaqué artiste, natali mpe na émission moko, natali soki moko na internet, makambo ya makambo bazoloba soki ya ekofo. Internet ekomi, motu nyonso eya na facilité ya kokoma buzoba. Ozomprendre, moto akobima moko lelo, Tiaka Congo est mort, Tiaka Congo ayibi fufu, bato akondima yango. Mais est ce que Via ezalaki ke aza na posa ya base te? Parce que différence ezalaka moi, mutu mosusu amonaka aza na pongi, bon, mpona créer base, ayokani na journaliste: "Bon, tobeta boye, tobeta boye, créele mpe base." Non, ye mpe ayebaki moto apubliaki yango te. Ye kaka ndenge babolole, bacomédien na ye balobaki ke ngambo napubliaki, ngambo nalobaki yango. Mais en tout cas, Vie ane bien, aza nini, santé bien, azojouer vraiment ke tolongola mama Bevina, mama na Shekina. Vie azali malamu, mama na ngai oyo nabosanaka yo te, mama Pamela Mosasa Barbi la grande, ke vie ya tokoki kosoutenir, aza nzoto malamu. Coupé. Just wonderful, chers internautes, nous sommes toujours là avec Ntsaka Congo, l'homme d'artiste à danger. Le temps pour moi de faire un clin d'œil à maman sociale, celle que j'appelle Wakwetu. Elle s'appelle Sylvie Kabea. Balobi SPFAC ne tombera jamais. Yoyebi kande touti kobeta baleza kote na baleza kati Ntsaka Congo oyo kande na biso ki na kosa l'émission na Ntsaka Congo. Et aussi là je fais un coucou à Azmak la canadienne, la patronne Motema ya Pepe Kibala. Et aussi je vois l'artiste international Aimé Laris Moseka Mama Afrika Balobi Nyo adresse toujours de l'avant. Et aussi là je vois Gmix Remix Tozoko Bakaka na Ntsaka Congo. Ntsaka Congo tokota na deuxième point na biso eza Kokodioko. Kokodioko aza wapi? Bon, Kokodioko vraiment za ndako, vraiment que na remercier d'abord diaspora na soutien na bino oyo mama va transfert bato nyonso oyo bazalaki mwa misungi bazalaki kotika malgré oyo biloba loba eyaki mpa mwasi na mwana na ye. Vraiment que na remercier leki nanga fiso sai sai, vraiment que je lui dois beaucoup de respect. Nini n'était pas courage ozalaki nango ntango mosusu Kokodi osi akufa, mais pour le moment tosala makasi, hein? Hein, mama Sylvie Kabila, mama, mama, eh, mama, mama sociale SPFAC totala pa ezali bomona Kokodi en live parce que ezali TV, hein, eza radio te, tomona Kokodi nde akomi. Vraiment que et puis na mitunaka nga ah bon mokolo nga na kozala te na kosala makambo oyo nango. Vraiment passer le Gilles Max Massia botiaka mingi mabondeli, hein, mama village, mama, mama mama Clotilde na reine botiaka mingi mabondeli, Sandra Bombale Bomba botiaka mingi mabondeli parce que mokumba nazwa, ce n'est pas donné à tout le monde. Même nga mo nakamwaka, nakamwaka, mais comment nasalaka biloko wana? Nzambe atiaka mabonde, atiaka vraiment na makambo nyonso asalaka. En tout cas que Dieu merci, Kokodioko tokokende jour kobenga ngai, nazwa rendez-vous, bamona live, ye moko aloba, akoyeba, akoyeba koloba. Mais il paraît que mwana Kokodioko abeli liboma, akimi ndako, azomona te. Eza vrai ou faux? Non, tobala na lofa ya Kokodioko tosusa nini, parce que babêtise mingi lobami na baémission internet: o Kokodioko zododo, o Kokodioko banque ebotola mbongo na ye. Papa, soki oyebi eloko te, botikaka Kokodioko. Me mwasi na ye, ntango mama apesa, mama atindaka 500 $, ta mpe mosa 200 $, 300 etikalaki na fiso salisa to bavérité. Tobombaka mbongo na po toyeba ke y avait des choses à faire, mais faut voir bante bafinga moyibi, moyibi. Boye mwasi oyo bakomi après leki na yo komi nani, comment s'appelle, na Congo Promo TV nani? Non, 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 ya mwasi nani, ya mwasi c'est kombe koya. Tosalaki émission, amwaki biso na mwana mwasi ya mwasi ya Kokoyoko Gisele. Omoni soki eloko ezali, bandeko ya poto, bofinga nano mbango mbango te. Biso toza na expérience, tozapela jeu de trappe, nasala nasala trappe, nameka nanu amoni mabasa, asala nini na eloko oyo, nameka nanu eloko oyo. So lobi na ale Bumba to Sandra Bumba to piso so de Lausanne akosala nini, tomeyaka kosala mwa jeu de trappe ya mwasi wana ebima na poisa. Mitala lelo ye moko so abengi papa tiaka Congo mwana limbisanga, pesanga saki wana, zwa mpe nini ya jaune, nini ya jaune, je crois ntango mosusu tokozwa. Voilà, voilà, pesa yango wana, voilà, ntango mosusu ozwa chance. Papa tiaka Congo mwana abunga 2 semaines yango oyo. Pourquoi atamboli, atamboli, amoni ete ye mwana oyo, mwana Kokodi wango ye oyo mosusu atie na internet, wamona photo na ye, Glodi, Glodi Malonda Shimat, ye wana. Vraiment que bana 2 semaines mwana azwi liboma, maladi papa nabelaka yango, papa abongi ekini pa mwana lokamba. Bato ozoloba biloko napekisa bato oloba buzoba wana ke botika boyi makambo te. Biso kota ya mozindo ya mafamille, ngai ma makambo ebele, makambo ya famille ya Kokodioko. Mais Dieu, Dieu merci que bato motema malamu. En tout cas ndenge tobakaka ntango mission noka to BBC no atinda mwa 100 $, tiaka Kongo, ozwa 100 $ oyo, ozwa transport, tokoluka moto aliboma na bafulu, kende na Mbinza Kimbanse koluka moto aliboma. Ntango bakende no nazwaki 100 $, nazwaki transport, peut-être caméra koyaka nani oyo na biso, cameraman oyo. Dudu. Ah, Dudu. Doudou transport nde soki bako tomata kofele to da mosusu eh, internet eza kofele to crédit ya fele ntango tosali badepense ah, kaka bamwa moyibi, mais faut tosalaka, bamonaka yango te. Mais de toute façon ke tolonga, tolonga, tomoni, tomoni grand ya tosukola, tokende euh, koluka, tambola, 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 tambola na nzala na makolo ere moko, ere moko kozwa ye, parce que bayebaka ke il y a des gens qui travaillent bénévolement, hein. Mais vraiment keloko mona sepela mingi, c'est la diaspora. Diaspora, en tout cas va, merci. Botikaka ngai en tout cas mpona mwana kokodioka. En tout cas tisi lelo deuxième semaine et troisième semaine azalaka libanda, babi bamoni côté moko torse ni. Mais Chaka Congo, qu'on se le dit, c'est entre nous, eh? C'est entre nous. Ozomona teke papa bela ya liboma abiki directement, ezwi mwana yango. Bamisu tozoyoka bazolobaloba na sese, peut-être ezala ye mpe bakisa papa esali retour epa mwana. Yo ozoloba nini mpo yo oza moto abwati? Bon, moni likambo ya kisi na loi na biso, bandimaka yango te. Ya mamba famille ya bato, émission ezosala oyo, famille bakolanda yango. Ozopana ngai nakota mozindo ya famille na bango te, mais nayoka barumeur. Barumeur ezali ya solo te. Ozopana ntango namemaki epai ya prophète Konde, namemi na basala Nzambe, nzoka prophète Konde aka na vision ke Kokodioko kangama na prière, kangama na mabondeli. Nakosala baeffort, osala so émission, nakozala yo na mwasi ya Kokodioko ye ta mosu akofungola makambo moko ndambo. Ozomprendre. Mais en tout cas, c'est déplorable ke komona ke mwana age ya ndenge wana azwi liboma, babebisi mwana vie na ye. Bon, makambo ya bato, en tout cas ndenge Sylvie Kabeya, mama Fefaka alobaka, Brigitte anani, ah, Eka Obama, Eka Obama, voilà, Eka Obama, komona luka nde wana Eka Obama. Bosundula nga te, oyo nasalaka, non, vraiment eza passe, mais avec Dieu nous vaincrons. Avec Dieu nous vaincrons, ainsi dit Chaka Congo. Tozokobaka na bapoint na biso, tokota na troisième point, ezali affaire ya émission ya Ferre Chair de Poule na TV5. Ça fait parler des gens. Ferre Chair de Poule alekaki na TV5, bayambi ye. Avant Ferre, Fally alekaka, mais bato balobela yango boye te. Mais ntango ekomi Ferre aleki, les gens ont parlé. Il y a de certaines personnes balobi que Ferre a mal parlé. Toyebi te eza di ya nini. Chaka Congo, en tant que moto ya artiste à danger, moto azalaka proche na bango, que dis-tu par rapport ya émission oyo Ferre alekaki na TV5? En tout cas, vraiment, voilà, était là, il un message. Omoni eloko olobi wana, bamosusu bakanisaka asa danger, kaka moto abeli nde mosusu. Il y a des méchants, nani akufi neti esali plaisir. Ça, c'est un danger. Kosakana nini na baétoile na biso, baambassadeur na biso na libanda. Question, Ferre répondre question kitoko, question nde batunaki ye. Mais kaka Congolais amonaka neti monoko ya lopoto, neti komi monoko na ye. Mais à l'est, j'ai chanté quand il y avait ce truc là, ce truc là eza monoko ya français te. Parce que soki Ferre alobaki truc là, ayebi pourquoi alobaki yango. Tokozonga moke, ntango ale moto akufaki, même oyo bandeko na oyo bamusike keto bokumisaka wana, bakei te na batv koloba kalelo moto akufi na poison te. Mais nga, moi, j'ai affirmé ale moto akufa na poison, ale moto azalaki empoisonné. Kutu soki nayebaka vane, nabimisa rapport médical na ye, nga nazalaka nango. Zompana bien komo bato bakumisa ngai, tatake bango namona na eda ngai. Soki bakangi ngai, nakolanda ngai, parce que moni biso baartiste so na façon kolobela to na français na biso to baterme na biso olobelaka yango. Baterme technique. Baterme na biso, biso babenga kiendobile, kiendobile na biso to na français biso tolobelaka. Non, Ferre n'a pas mal parlé, mais na aidé bango sikoyo. Pourquoi Ferre alobaki likambo wana? Makambo oleka na est eza guerre te, eza batrick. Un truc, on peut enlever ça même kaka soki bolongoli yango, mais ezali koma cope. Ngai nakendanga na Goma te, balakisi ngai ta Barwandais bango wana. Ah, mais oui, bayaka, bayaka na bango banini. Oui, il y a des ONG qui sont derrière biloko wana. Makili etangaka mpo bazwaka badon. C'est malheureux. Bato osala mombongo mpona makili ya bana Congo. Lofela na raison koloba ke eza ba trick, eza trick. Kutu soki ngai naloba kaka do eza mwa conflit moko familial qu'on peut régler aujourd'hui, esili mbala moko. Mais okola ekoma business ya makila ya bana Congo. Mais nayebisa yo, Ferre, merci ndenge otomosi bato bayeba ke baartiste baza ya politique, bazi kokosa mwana wana biloko ya politique. Information, Ferre, Fally, je crois, bayembela président de la République te, hein. Donc bango bakimaka biloko wana. Lelo nafunga bango. Lelo Ferre ayembaka, akota makambo nini, ayembelaka président de la République te. Ntango mosusu abangi nde kokota biloko wana, parce que pour lui il y a du monde moko bazomema ye au monde moko qui ne maîtrise pas. Na biso information, série ya makambo ya guerre ebemba na Kabila, ngai na ville nasimba dui, yebi dui ya masasi, ebi akanga ngai, akanga ngai. Ah, mais papa, c'est interdit, parce que nayebi te ntina yango. Bango ayebi ke dui eza biloko ya baeffet militaire. Non, batika Ferre, on t'encourage. Bato oyo balingi, non, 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 non. Yango omoni, ngai naza africaniste. Ndenge babiso ebele elobaki, mundele azosala tout aboma bokoko na biso, balangue na biso ebunga. Il faut tanga kolobaka na monoko na bango. Iyo mona, bachinois bazalaka na souci na balangue wana, chinois azalaka na souci na monoko wana, na balangue wana te. Il faut des interprètes. Baartiste na biso bino désormais okoki baplace ndenge wana, loba na kiyombe, loba na kisakata, loba na kiluba, interprète. Mais Wemba banda olobaka na français, Samangwana, mai G30 baleka wana, Fally français. Écoute, complexe biso olongola yango. Leso bakangi yo neti grand ya so, akangi yo, aza OPJ, batuna kosomba na monoko nini? Comprendre, monoko oza facile koloba yango, ezali droit de l'homme. Na droit de l'homme ezali mutu akoloba monoko alingeli. Mais biso mwana eti français wana ekomi, soki oyebi français te, neti ewa mayele te. Mais non, français yango langue, eza langue, eza langue. Nos chefs coutumiers, bachef du village na biso, batanga français wapi? Mais badirigeaka bamboka très bien. Kimia, même baroi Congo balaki batanga te, mais mayele ya makasi, bagage d'origine eza français te. Je crois que totika Ferre. Félicitation Ferre, Ferre soutien motu moko adisser yo, aller de l'avant. Aller de l'avant, fait le chair de poule, ainsi dit Tsaka Congo. Là, j'ai fait encore un big up à le jeune Américain. Il s'appelle Yanset Mabela. Yanset Mabela. Big up à toi là où tu es. Je vois aussi Mama Pélagie, Maman na Yanset, Maman na Sevandi. Et aussi, je vois encore Maman na Léonie. Là, je vois encore Mama Rite Masaka Motema, ya Papa Raphaël, le Padre Maboko Bank. Encore big up à Juliette Mamina, Jires Kilongo, Tichik Kabuta Kapwa. Je fais coucou à tous mes petits frères, ma maman chérie que j'aime beaucoup, maman Henriette Kapinga, maman Nzeba, Patience Diba, Mireille Diba. Et je continue avec Chaka Congo, Chaka Congo, Tokotina point 4 oyo eza ya Sokoda. Sokoda baza sikoyo wapi? Parce que toyokaki ke babimisi Sokoda na ndako, Sokoda babimisi bango na biro, babwakeli bango biloko libanda. Yo oza parmi bato oyo bazalaka mpe bamembre, et puis barumeur mosusu ezaki babengani Chaka Congo na kati ya Sokoda, eza dia nini? Merci. Agwea Samatone, Agwea Samatone, mutu na ngai Agwaya, vraiment ke makambo ya Sokoda oyo, Blaise Bula zonga, fo Blaise Bula zonga, bato ame korelate histoire ndenge Sokoda ebanda. Biso bunda mpo eloko wana, tobunda eloko wana mpo esalama, tobunda bitumba, tozwa barisque, tokoma binemi na bato mpo likambo ya Sokoda. Mais curieusement, ntango papa ya mwana matete aye oyo topesi mbote, bazali ke banda Sokoda ebanda, ngai na chargé social, nasalaka jamais kuna. Lo papa ya mwana matete aza tata mo motema malamu, ndeko na ngai, bolingo aza na bato. Soki otuna bato, ah, kia mwana matete, c'est un bon monsieur. Mais babi ye wazola amela bato. Eh, aza bon, asomba bainstrument, asomba bato mapangu, ye na mpasa bato te. Kia mwana aza bon. So tuni sur 1000 personnes, 999 bayebisa ke nani, kia mwana matete est bon, il est très bon. Mais curieusement, nayebisa yo, leki nanga, mokolo esanga mpasi mingi oyo nakobaye vie wana mbala moko. 2 mois bazofuta, 2 mois na vie ya bonne année, ebiki nazwa ata mille fa te. O Réseau apesi, voilà, ngai yaka mosala te, jeune asalanga kuna, mpesa Claude Ndomba, sisa maka mingi. Le vieux wana azwa badossier ya social, abloka. Ozo comprendre, esanga na mawa. Ah, nga kaka vieux azokembisa nga petit ne. Vraiment, vieux abelaki awa, masa azobeta, nazokende face vieux na hôpital, vieux avoyage, nazosala badémarche ya vieux. Natala nga bi, ah, vieux oyo eza mawa mingi. Ngai ntango mosusu mokolo ya loso, ntango mosusu atinama loso, papa apesa mpe ordre, ata mbuma moko opesa ye te, ata manzaka susu opesa ye te. Boswanaki to nini? Eloko te, ndeko na ngai, eloko te. Seke Sokoda boale na bino organise te? Non, ndeko na ngai, omoni Sokoda wana, il faut to encourager miseka mwanga na mateta ayende mpe na makambo ekiti mpo na société wana emata. Mais ye amoni ekomi eloko na ye privé, pas de problème, eza eloko na ye privé, pas de problème. Ndeti miko. Ekenda wapi? Yo yo ekenda wapi? Biro eza na Esalaka nini? Esalaka nini? Tala, omoni, hein, dans tout ça, biso tobaka vérité. Ngai nabangaka te mpo ozali nani. Non, biso contribue mpo na sokola emata, ekoma niveau ekomi. Mais papa ka mwana mateta na motema na malamu na bolingo na ye na ndenge asungaka bato, tiaka mona pasi. Dominique mwana mosaka ata ya Londres, oseka, boseyaka te, parce que mo bavieux wana, ye akomi age, akomi nango wana, il faut vieux akoma même soki baluba mabe na ye, mais amikomisa moto malamu. Mais comment vieux mobimba, vieux ne change pas, vieux ne change pas. Vieux, bato balingi ye te, vieux nde bato oyo alingaka nde soki butu moi babenga Tiaka Kongo, po bayebi ke petit ya Tiaka Kongo ya nini ya vekisi ya Tiaka Kongo, bayebi. Mais pardon, barendo asomoni, ah, ke bavekisi ezali awa. Mais vieux wana lelo mpo basokola vieux yango sabote, yango sabote nga koma petit moko pamba. De toute façon, sokola ya société oyo biso tiaka motema, soki evandi makambo ebele nde likambo ya social kotaka mama nzita bati, soki yali mutuelle de santé pour les actifs esalama. Vraiment que, en bref, monsieur Kamwana Mateta, je suis très déçu avec ce monsieur là oyo azolinga kochanger te, ke akomi mokolo bi ana komi mokolo ke mbalo. En tout cas, bakumisa nga bato kola biso tongo bake vieux asalanga mabe bongo, bato ya libanda baloba nini? Comprendre vraiment que Nzambe monike ntango mosusu apesa eloko moko boye, ye aza na premier moko boye, oyebaka yango, baexcommunia ye na Église catholique. Omoni biloko mosusu mpe ezwaka rôle mpe vieux face à l'effort. Moni ngai na bandaki démarche yango te, kokende papa ya Asalani. Non, ntango ayebi nzembo ae nakomi tunaka ye, alors basanga basakana na bango te, alors aza excommunié. Eloko wana vieux ezwango sérieux, ezocomprendre ye mo ayebi pourquoi ndenge eloko esalama keta mosusu mpe. Nzembo wana eske eza mabe? Abia mituna so eposo moyindo. Koto wana olencourage, parce que moto moyindo auta wapi? Mais ye moto moyindo auta wapi? Kaka ngai nde aniokola, nde akembisa ye. Moto moyindo ngo amonaki kaka ngai, vraiment oyo amonaki na église ngai. Merci beaucoup. Ça, c'est l'ambiance de l'émission. Nous sommes là avec Ntsaka Congo. Là, j'ai fait encore un grand merci à mon vieux Adrisha Motomètre. Et bon séjour à toi. Et aussi à ma soeur chérie Noël Onembo, Saint-Tuche Engo, Evodi Engo. Là, nous continuons, nous chutons lentement, sûrement vers la fin de cette émission. Poto koma na avant dernier point na biso, eza affaire ya pasteur Kabundi Walesa na Tade de Montikile. Boyebi ke mama ya mwana ya Tade, Suzy Ballon d'Or, auti kotika biso, mais ba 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 ba, ba, ba vidéo moko boye, il paraît pasteur Kabundi Walesa publiaki ya nganga moko boye a témoigner que Suzy Ballon d'Or de son vivante akendaki na ba caleçon to pe ba sous-vêtement ya Tade na ndako ya nganga, e yango esalaki vie ya Tade ebonga lisusu te. Selon ba Congolais na ba Congolaise, balobi ke pasteur Kabundi Walesa alobi ya solo, d'autres parties e bamisusu mpe balobi alobi ya lokuta. E Chaka Congo, moto aza moto adefenda cause ya baartiste, que dis-tu par rapport ya ces propos? Omoni ke Tita Zola, Mire Zola, mbote bozali ke omoni biso linga barumeur te. Yo doit prendre yango. Moi biso tozalaka moins saisi. Soki oza saisi de Tade aleki na ngai, apaka respect mingi ke vraiment ke soki nayoka yango nakende kuna, mais eza kitoko te ke biloko ya barimer to ya kofilma na batélévision. Te, vidéo eza déjà en ligne. Mais oui, justement, même vidéo wana, est ce que tala, omoni ke leki na faut ke yango na baparquet, hein, boyeba baloi. Que dit la loi na likambo oyo? Biso to bato mibeko, to bato ya baloi, tobangaka soki likambo oyo nalobi, nalobi nayebi yango. Olobi soki yango oyebi te, tika yango. Neti ndenge olobi ke pasteur Kabundu Walesa, ngai nayebi ye te. Ndebi comment ça s'est passé, ndenge olobi wana, ngai mpe nakosala effort namona tant que sans danger, nakoseka mpe audience pa ya pasteur Kabundu Walesa. Non, il paraît, toyoki il paraît te, video elaki ke yo olakisi boye, ngai nakokenda komona ye parce que ezali danger. Tobaka danger, kobelaka te, eza vie mpe ya Tade eza na danger. Il faut namona pasteur Kabuni Walesa, natuna ye concernant sujet wana, ye moko répondre nga: non papa, yali boye, yali boye, yali boye, yali boye. Mais nakosenga mpe na bandeko na biso ya internet, bola mpe banini babase te, bozo détruire bafamille ebele, ezo détruire bafamille ebele. Moni biloko wana, faut ozwa yango avec beaucoup de réserve. Ndenge olobi wana, nakobenga yo, ngabi yaka na tomona, nakokomela kuna mpona kende mpe likambo ya mama na moko boye. Mama Tita akende likambo ya mama na bon marché, nazwa mpe rendez-vous na parmi na demande d'audience, natuna mpe likambo wana. Tant que coordonnateur personne sans danger, il faut nayeba qu'est-ce qui s'est passé au juste, parce que c'est pas que lobi likambo ekweyi, ah omoni video yango esalamaka, esala osalaka nini mpo nini telefonaka te. Nini makambo ya tozalaki, makambo ya nani ya mundangandanga naki condamné, mais ndenge moto abeli kaka, moto akufi, ndenge obima. Alors vraiment, on doit prendre cette affaire au sérieux. On doit prendre cette affaire au sérieux. Pour terminer avec la dernière question, eza affaire ya malade ya Maman Nzita. Maman Nzita asala AVC, ça fait déjà 3 ans. Famille na balobi que la RTNC aza ko s'occuper na été et aussi monde ya artiste comédien, comédienne bazo s'occuper na été. Elle a cité que Maman Mbudinda ya kotala ye, Fatou Miracle et aussi Abel Bowala nde ya kotala ye na papa Kofi. Papa Kofi aki na délégation ya Herman Kaba parce qu'atindaki quelque chose. Yo ozoloba nini parce que yo moko pe artiste à danger, nanu okomi kuna te? Papa Kofi oyo asala théâtre. Ah, vraiment nga félicité papa Kofi Olomide, mbote soki azali. En tout cas, moni likambo ya Manzita, vraiment que c'est très éclairant. Sandra Bumba, Brigitte Anani mpesanga mpasi. Likambo ya mama Clotine na reine, ntango mama abelaka, nga nakendaka na mama ye mo nano bazwi soin te. Donc yebi docteur moto akester, docteur nde ntango tobengi mama Nicole, mama Nicole atindaki contribution na ye. Mais ntango na bandi de mars ya mama Nzita, mais faut voir baninga na ye: papa, komeka te, aza agent RTNC, komeka te. Nayebisi mwana wana, mwana wana juste kokutanga mwana, nayebisako nini? Nga mwana nga na keti, mais mama na yo atiki na souffrance. Lelo na remercier Jean Paul Masamba, je crois. Jean Paul Masamba akende otala ye, moni ke Bandenge Fatou Miracle. Voilà. Alors oyo tosalaka, c'est pas biso. Ntango mosusu, dernièrement, bato moko bazokondane ngai likambo moko tozala yango sika. Soki omoni, amoni gan ya gan ya pusana pusana moke awa to likambo tobunda awa. Papa moko akufaki, Weli Baruti, ya na bali Baruti. Balobi o voilà, olekisi papa na télévision, bino kaka moso na télévision. Mais TV biso yali moyen ya communication so baartiste. Ntango image ekoleka, ntango mosu motu mpo ya mawa, parce que la vérité, baartiste bango na moyen te. Ntango ka eyaka, en tout cas c'est la diaspora surtout qui nous aide autour na ye. Ntango so makolo makolo awa, faut tokende koluka mikanda, faut babimisa papa. Mais famille wana neti bali Baruti, yebi ete lobi nabengi bali boni, ebi po bali Baruti apesi ngai mona petit Wendo chargé, chargé ya soki chargé, soki porte parole na ye. Tala niveau bali Baruti akitisa ngai, namona petit Wendo. Me nzoka biso tozosala mikanda, tozotala neti ye azotambola mosusu na makolo makolo mpona koluka zwa solution ya papa wana. En bref, likambo ya mama Nzita eza mawa mingi ke baninga batie comédien. À part ça, je vous donne information, Tony Bodi akati Quatrième année na Makala. Sentiment, cinquième année na Makala. Et soki soki oyoka sango ke ba association Baptiste comédien elobi likambo yango. Bango baso moto akufi. Surtout ANPTC wana. Bango baolaka neti comme parti politique et parti unique MPR. Mais non, maintenant tozozongisa makambo ndenge ozomona bango baloba ba bureau, ba maître bazali. Soki lelo motu wana aza na association aza na ye te, aye kolela mpa na biso, on a droit ya kosunga ye. Yango moni mpe tolobaki likambo yango, désormais il faut avoir des accords, pas de protocole d'accord que tu 100 $, biso 30 $ et permettre biso tambola, toluka eloko kolia, toluka nini, moyen de transport, communication, toluka batélévision. Yo yebi yango remisa plus internet, même la RTNC on paye avant yango. Yebi yango, yebi yango ya kobomba te. Dans tous les TV, c'est mona ye oyo mwasi akokolia afuka moyibi, ayibi biso mbongo, nzoka mbongo nafuta po tolongo mobali na ye. Mais lelo tosuki wapi? Mwasi wana azongisa maboko na ngai. Mais ka mama Nzita, c'est malheureux. Normalement bacomédienne baza ebele. Mama Via na biso, mbote bazala mama Via na biso, kobulu moko boye, botravailler, aimons-nous vivant. Mais soki moto akufi, ah. Bravo là. Mama na ngai wana, oyoka balingi bamona kutu ngai kutu te. Mais toremercier Pakosiko Losanzola, tondima bondima mwa mobali wana, il est fort. Soki ete mundanga nda akoringa ozonga na morgue. Mama Nzita abandonné, ekomi à la télé kaka bato ya poto batindaka banini. En tout cas nayebi ke mama na biso Espefac, mama sociale, ozokoya toketala mpe mama Nzita avec mama sociale, po yo oza mama sociale, mama Sidika Beya. Nayebi toketala ye vraiment que Dominique mwana mosakata ya Londres, ke émission oyo bato bacomprendre ke bokendaka gauche à droite te. Tala lelo ndenge Kofi Olomide alobaka ke lokuta yaka na sancer. Mwasi ya Kokodioko ayaka na lokuta na baémission. Est ce que baémission wana, bainternet wana oyo ayaki kofinga ngai, kasi akende sala so émission, baluka lisungi ya mwana na ye te mpo azongi mpa na ngai? Je crois ke asisikizaka, asengaka pardon, ayebi esalamaka te. Bandeko bana émission oyo, boyebaka bien ke bosoutenir ngai. Eka Obama, mama na ngai, mama Clotine Reine, mama biso na nini na Suisse, nani, Ronald Kinalele, bolandaka mama Anto na Suisse, papi Maebelanga Bituzo de Lausanne. Ah, mutu na ngai oyo aforme koye nani, Gabilele nani, non, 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 oyo comédien nani? Sida. Non, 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 oyo Poto, akenda Poto de Londres. Ah, de Londres. En tout cas li mwana moko apengaka respect vraiment. So aye vraiment, totambola na esika moko. So likambo ezali na biso, baisobe mboto ezali, tosanganaka. Tani likambo ya papa Wili Baruti, nazwaki idée moko, tosala concert moko SOS Wili Baruti. Mais kaka baningaka baartiste baboma likambo wana. Ndibisaka moke kopusa otuna tata oyo atémoigne comment amonaka, ayebisa biso. Kaka aloba eloko moko te, comment il travaille nde ayebisa ye. Komona grand yaya. Mbote, grand yaya. Komona ye azali yaya ya 12 balles, ebi 12 balles ya na ye wana, ye wana grand yaya. Mbote, grand yaya. Mbote, papa. Grand yaya, tozwi yo mpona témoignage. Okoloba nini par rapport à makambo nyonso bosalaka na Artiste à Danger? Bato bazolanda de partout. Bon, tozalaki na mama ye mo facture ebimaki ya 4 millions de francs congolais. Na 4 millions wana, tobeti na machine, epesi 2740 $. Bon, tokotisaki mikanda na ministère ya Culture et Art, tokotisaki mpe mikanda na santé, mikanda tu esilaki. Nakomaki kuna na bureau, bayebi no, nayebisi bango corps ekobima. Bayebisi ngai fo ya oyo mata na ministère ya Santé. Déjà si tokotisi badocument kuna, bozwa badocument wana mpo babimisa corps gratuit. Bazalaki d'accord, corps ekobima nango gratuit. Bon, à part ça, ça va, mosala ezotambola bien. Mais tala kaka ndenge badifficulté yali ya kotambola mama. Bosco, botambolaka ndenge nini? Bamoyen de transport? Bamoyen de transport, biso moko, ye moko papa coordinateur Chaka Congo moto alukaka batransport. Yo na kati ya Artiste à Danger, oza na poste nini? Bon, nga na relation publique, nazotambola na babureau nyonso, na kokombine kotika badocument batututu. Merci beaucoup, grand yaya Chaka Congo. Mot de la fin no eza? Oui, omoni ke grand yaya eloko alobi, nabakisa, ndeko nanga, chance baartiste bazwa nayebaka te. Me bakonsi ofingi biso, esango mpasi mingi. Tala, atangi mbongo wana, mais mikanda wana ekopermettre bango babimisa ndeko gratuit. Ya mbongo ebele te, papa te, eza mbongo ebele te, eza mbongo ebele te. Ntango so bango kokanisa ke Chaka Congo. Bapesa mbongo, non, eza document ya l'état, l'état neti famille déjà. Ah, Tiaka Kongo akepa didiki no azwaki mbongo, bango bangolaka mbongo. Omoni bafamille bakomi lokoso ya mbongo, bamomona ye bamatanga na bango, ata mosusu bato mozi bakoma mwa pride, mwa écart mpa na bango. Mais de toute façon, vision na biso eza monene, eza molai, ke mission noka. Vraiment, on a remercié azo Lagos, album na ezoya cette fois-ci. Vraiment que merci, vraiment que émission de bato bacomprendre. 00243 81 657 0958 ou 00243 9 92 30 43 41, nani, Caroline du Nord, wana numéro papa. Donc partout dans le monde oyo bakomona baémission oyo, bosutenaka biso, bolandaka te. Tozali kombati eloko ya Nzambe. Satan akopesa yango publicité mabe kaka. Ntango mosusu à partir na ngai, moto, bato ebele mosusu babika nsima na biso, bango bibembeka, me tobikisa bato ebele babika. Artiste à danger ezwa mbongo ya kolouer bureau ndeti ndako boye na bachambre eza babureau, ezosenga mbongo à peu près combien po tosala appel de fonds na bato ya motema? Bon, en tout cas, ozonga pe élevé ndenge relation publique ayebisi yo, tokozwa ya idée bien, obesi ya idée bien, akotambola, tozwa mwa idée nanu, parce que bango mpe na poto basepelaka mpe te. Ndenge nini ya sans danger eloko monene? Normalement, c'est l'état congolais yango accompagne ngai, mais lokola biso toliaka nie na bango esika moko te, lokola na basecte na bango te, nazali motu moko adérangeaka bango. Vraiment ke nayebi ke avec la diaspora, idée kozwa wana tiva fait se kosalama. Nzela réseau public akende, tokoluka, tokende, tozwa exemple 2000, 3000 dollars, tozwa ndako. Je crois que bana poto partout bazali na États-Unis bakosunga biso. En tout cas, vraiment, émission no, merci, parce que eloko alingaka yo, oza accompagne ngai, mpasi namonaka, mpasi namonaka. Vraiment que émission oyo, mama Sylvie Kabe azwango sérieux. Mama Nzita, ntango ya c'est préparé biso kota mama Nzita avec SPFAC Congo, likanisi kitoko, azosala baorphelinat, azolakisa baorphelin, azolakisa mosala. Aotonga kutu centre formation. Voilà, moni makambo ifo tokumisa yango. Vraiment que Sylvie Kabeya, mama sociale, en tout cas merci. Vraiment que po tokomisa na suka, napesa mbote na Amoli Mabasa, premier serami ya misi, merci. Bolemba te, papa na ngai Dominique Kile, mwana mosaka na Londres, impresar Kondombasi, pasteur Gilles Max Masia, mama be Ligue de Star, oza grande comédienne, ozwaki mpe trophée na yo. Toketala mama Nzita Patrick koyitela évangéliste, bolemba mosambo, losambo te. Pasteur Gilles Max Masiya, nayebi ke losambo parti ozali na poto, mama na biso, mama na Bevi na mama na Shekina, bolemba te. Mama Bondo Luzeidi, Claudine Reine Mira Kembi na Bove, bolemba losambo te. Mbulu oyo elongo ezali. Just wonderful, cher internaute. Mbouloyo Elongezali, ainsi dit Chaka Congo. Et moi aussi, je le confesse. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui a tout accompli sur la croix. Et là aussi, nous sommes arrivés à la fin de cette très belle émission. Là, je tiens à remercier tous mes vrais vrais. Je commence par Yanset Mabela, Yanset Mabela, partie du Turquie. Je vois encore Léonie Mabela, Léonie Mabela, Sevandi Mabela. Et aussi, j'ai fait un big up aussi à mon vieux Adrisha Motomètre. Bon séjour à toi en Europe. Là encore, je tiens à remercier mon oncle. Il s'appelle Engambe Tchabin Kalonji. Là encore, je fais un clin d'œil à Mama Sylvie Kabe, à Mama Sociale Balobi, SPFAC, toujours ba bien na yo nde ezosunga awa na République démocratique du Congo. Yoki kande Chaka Congo alobi na mois de mars tozozela yo po ete tokende rendre visite na ba personne vulnérable, na ba personne démunie, na ba malade, notamment Mama Nzita, même Kokodio Kopé SPFAC tokende kotala ye. Aussi, je fais un clin d'œil à Azmak la canadienne et Melaris Moseka, G-Mix et Remix. Et aussi, je tiens à remercier à tout seigneur, à tout honneur, notre superviseur. Il s'appelle Messie Papi, Messie Papi, Messie Papi. Merci beaucoup aussi à Doudou Ningilina, qui était Yann Mambo, eh bien. Yann Mambo, le grand réalisateur. Voilà, Yann Mambo, merci. Ah, bon, ça livre, moi, pour reconnaître que Azora likanisi wana, oyo asala couleur à partir ya sans danger, parce que la di couleur oyebekaka, oyemba, oyebi la di couleur. Ntango nabengaka ye, à partir de là azwa inspiration wana. En tout cas, merci. Oyo reconnaissance oyo Yann Mambo asali, en tout cas merci. Merci beaucoup à Doudou Ninginina, mon réalisateur, les robots de la presse congolaise. Et aussi, je remercie Yann Mambo, le grand réalisateur de mon pays. Merci pour œuvre oyo osali. Et aussi, je tiens à remercier le président Félix Wazekwa. Merci beaucoup pour cette sagesse, intelligence et savoir-faire que tu as dégagé à travers ton livre, Les bonbons de la sagesse. Merci beaucoup Non, aussi. non, non. Les petits bonbons de la sagesse. Pourquoi bongo? Mais c'est un Nga na obenga yango le petit te, na obenga yango le Le bonbon grand, de la le grand sagesse, bonbon. Le grand bonbon de la sagesse, c'est parce que kokoma livre, ce n'est pas une mince affaire. Merci beaucoup au président Félix Wazekwa. Et aussi, là, à tout seigneur, à tout honneur, je tiens à remercier les full boss, les big boss, les doubles brassards. Il s'appelle Maître John de Marseille, Maître John de Switzerland, Maître John de Switzerland, Motema son Altesse Royale, Profitez, Mama profitez. Misha Misha. Profitez pour s'appeler par Lutumba Simaro. Bientôt 80 ans na ye. Papa Lutumba vraiment Simaro umela. Wana eza vraiment icône vraiment. Ba nous dans le monde boyebi numéro ya contact na ye. Et je crois limisa moke nazwa yango, hein. Merci beaucoup à maman Misha Misha, son Altesse Royale, et aussi papa Lutumba Simaro, bientôt, azo fêter 80 ans, na ye. On va faire de notre mieux. Toluka papa Lutumba pour actuellement, aza mwa malaise muke ya santé, tokoluka papa Lutumba tosola na ye.